Et puis tala niveau ya audacité Héritier oza nango. Ovandi na plateau pour dire que yo nde oza na temps te ya ko soutenir concert ya Ferre. Héritier, oza même pas na valeur ya verre ya mayi. Olakisi biso ba visa mais olakisi biso nombre de billets vendus te. C'est pour te dire que ozwi ba visa moteki ba billets te. Qu'est-ce que tu es parti faire là-bas en Europe? Heritier Watanabe lelo oye koloba ke Ferre Gola soutenaka yo te. Obosani ke avant concert no ya stade oloba na plateau na yo ke Ferre ana eloko akobakisela yo te. Eloko esali yo mikitisa na makolo ya Werrason parce que stade de martyr esimbaka te. Soki stade de martyr nde esimbaka Heritier Watanabe ongo ko se comparer na Werra. Est-ce que Heritier Watanabe okoki kobenga Ferre collègue? Ti na suka suka Heritier Watanabe okobenga Werrason collègue? Héritier alingi kolakisa na biso ke ye azwi ba visa ebele, ye aza crédible. Ce que tu as fait, c'est une erreur grave. Et apportele nini melo na poto? Pour te faire voir que carrière no esili, okomi ti na besoin ya DJ Momboshi mpo asala poids na salle la concert na yo. Fally abandi mpo amema bato na poto na ba New Arena na akende kobeta. Tomona ye azokabola ba passeport, aolakisa ke ye azwi ba visa ebele. Mais kozwa ba visa oui. Botala maintenant résultat ya Fally na poto. Fally mpo ateka 13 000 billets na Paris la Défense Arena, asalelaki yango 2 mois. Parce que makambo Ferre asali na Paris la Défense Arena eza triple oyo Fally asalaki. Mais makambo esalami na Paris la Défense ya Ferre Gola quand même bozalaki bata koleka boloba ke félicitations na Ferre Gola. Kobanda na autorité morale na bino Fally, Fally aleka aloba vraiment non. Artiste oyo Ferre Gola, yaya na ngai Ferre Gola, vraiment félicitations na yo. Eza maloba oyo tozozela epai ya Fally. A reconnaître que Ferre aleki ye lelo. Bienvenue dans notre chaîne Congo Source Télévision. Merci de m'abonner sur Congo Source Télévision. Na confiance au bon message kopesa l'homme saint dans un corps saint. Moto mombo peut être lisumu te maboko pembe likambo na moto te. Je suis venu euh, po tomeke mpe kosala mwa analyse moko ya mwa mbangu mbangu. J'espère que eza na bato ebele bazosepela na analyse na nga, bato ebele bazobenga bazosepela. Ici euh, nalingaka topousse mpe makanisi na biso mwa mosika par rapport ya évolution ya musique, par rapport ya évolution ya, ya, ya ba, ba musicien na biso ya Congo. Je peux jamais commencer sans ko saluer ba et tout balingaka l'homme saint David comme c'est le DG Jires là je vois directement Pirve ya petit na ye Hassan Vungu Vungu ya Basan depuis Chicago là na moni Gloria Efile étoile filante ya yo yango wana Mami Mukanya mwana poto ya tongo là je vois euh, Fabrice Lombolo Lombolo ya ba Fabrice mon frère propre fils Yanga depuis Sidaf ya yo yango wana merci na bato tout balingaka ngai merci na bato bazo soutenir nga ezosala bien ntango ozosepela na émission ya l'homme saint ozosepela na analyse ya l'homme saint benga solola na l'homme saint motive esalaka bien makasi kosuka kaka na j'aime te kosuka kaka na kopartage te appel na yo mwa soutien na yo ekosala bien mpo to continue mosala kitoko mingi koleka Je suis venu euh, tomeke mpe kosolola nanu à propos ya Paris la défense ya Ferre Gola oyo lelo excusez bato ebele bazoloba mais je me pose tant de questions na aile ya ba warrior même si balobi boza mitema mabe même si balobi ba warrior bazalaka bandoki Meme si ba warrior boza ba ndoki te mais boza nde bizengi. Meme si ba warrior jusqu'à présent baza ba aveugle bazo mona te. Mais makambo esalami na Paris la défense ya Ferre Gola. Quand même bozalaki bato ya koleka boloba ke félicitation na Ferre Gola. Kobanda na autorité morale na bino Fally, Faki aleka aloba vraiment non. Artiste oyo Ferre Gola, yaya na ngai Ferre Gola, vraiment félicitation na yo. Eza maloba oyo tozozela epai ya Fally. A reconnaître que Ferre aleki ye lelo. Parce que makambo Ferre asali na Paris la Défense Arena eza triple oyo Fally asalaki. Fally mpo ateka 13 000 billets na Paris la Défense Arena asalelaki yango 2 mois. Mais Ferre Gola ateki plus de 25 000 billets na espace ya 5 jours. Fally fako leko yesa biso Ferre Gola aza grand. Elingaki e-aider bato bazokoma bizengi na nsima na yo basala ba analyse ya buzoba te ndenge baosala lelo. Parce que ba analyse oyo bango bazosala lelo ezolakisa ke eza kimutema mabe na kindoki nde ezosala bino. Comment l'artiste peut faire des choses oyo ezomonana mais yo yo olobi ezomonana te, asali eloko te. Imaginez mama boti mwana ya mobali, biso tu tomoni mwana abotami ya mobali, mais yo oyebisi bato nano abota te na vie na ye. Oh, bo mwana wana abotami eza ya nani? Eza berere oyo ba warrior baosala na ntango bozoluka bo déformer ba information ya Ferre Gola, ezosilisa carrière ya Fally. Parce que les gens comprennent que Fally soki bapesi ye munduki ya boma Ferre, akoboma Ferre facilement. Pourtant moto osala makambo eza pembe, bino boye bolobi te eza pembe te, eza noir. Seke boza bandoki oyo bozoluka bo nuire carrière ya Ferre. Ce n'est pas normal. Tala différence na entre ba warrior na ba, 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 ba Gaulois. Des Gaulois acceptent Fally que c'est un grand danseur. Mais ba, ba warrior jusqu'à présent bandimaka te que Ferre Gola c'est un grand chanteur, aleki Fally lelo ti lobi na koyemba. Eza erreur. Lelo bato bazosilisa carrière ya Fally eya nango ba Gaulois te, eza nango ba amoureux ya bonne musique te, ce sont des warriors. Quand vous passez à la télé pour ridiculiser d'autres artistes, cela ezosala ke bato bayina bino, ba comprendre ke bino bolingi bato balinga Fally ke balinga ba artiste mosusu. Tant que bino Ferre Gola est grand. Ferre Gola c'est un grand na musique à Congo. Aujourd'hui na parmi si ba batanga les trois catégories ya ba musiciens na bango na Congo. On a des grands chanteurs, on a des bons chanteurs et puis on a des chanteurs. Ferre Gola c'est un grand chanteur. Parce que lelo na musique ya Congo après Papa Wemba, toza na chanteur moko te tokoki kocomparer na Ferre Gola na koyemba. Donc ntango baloba ba grand chanteur, c'est que kotielaka na Ferre ye moko. Et ba bon chanteur baza ebele. Ba na biso JB Mpiana malgré akoli voix comme ozika nango bango ye, ba na biso de la forêt, ba Koffi Olomide, ba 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 petit biso ba Beckham, bana baza ebele. Oyo baza ba bon chanteur lelo. Ba Ibrator Mpiana, ba Deblik Pomba, baza ebele ba bon chanteur. Mais toi pe na ba chanteur normal ndeti ba Héritier Watanabe, ba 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 Robino Mundibu, ba Gaz Mawete, ba chanteur normal bango wana. So imaginez bozo ko comparer muto aza grand chanteur na chanteur normal. C'est une erreur grave. Ba warrior botika kosilisa carrière ya Fally avant. Aza nanu chanteur ya Congo, toa nanu na besoin na ye. Nakota na dossier etali Heritier Watanabe, Goga ya tembe. Likambo ya tembe oyo esilisi yo carrière na Stade de Martyrs likolo ya tembe, Heritier. Tokota na Heritier. La première des choses, si j'étais Héritier Watanabe, nalingaki nazwa exemple ya Fally. Pourquoi Fally asili carrière mpo na orgueil, vantard na impolitesse? Nalingaki nalongola orgueil, vantard na impolitesse, nalata Ferre oyo alakisi biso ke sans ko créer polémique na ozalaka affaire. Fally abandi mpo amema bato na poto na ba New Arena na akendaki kobeta. Tomona ye azokabola ba passeport, aolakisa ke ye azwi ba visa ebele. Mais kozwa ba visa oui. Botala maintenant résultat ya Fally na poto. Bomoni ke vantard oyo asalaki ya ba visa yaka nzeke ko, ko apporter un plus na ba New Arena, ba, ba Kovo Arena, ba, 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 basala abetaki. Or, vantard oyo asalaki ya ba visa esilisi valeur ya ba concert nde na poto. Lelo je ne crois pas Fally akosala susu même erreur wana asalaki. Héritier nazo exemple wana héritier ekosala même bêtise oyo Fally asalaki. Héritier alingi kolakisa na biso ke ye azwi ba visa ebele, ye aza crédible. Héritier okozala crédible mpo na combien de conseils osobeta na poto na carrière na yo? La crédibilité ya héritier euti wapi? Ce que tu as fait, c'est une erreur grave. Et apporter-le nini melo na poto. Pour te faire voir que carrière no esili. Okomi ti na besoin ya DJ Momboshi po asala poids na salle la concert na yo. Imagine mutu carrière eza te bongo. Mutu ana succès te bongo. Mais avandi na plateau pona ko se comparer na Ferre, kobenga Ferre collègue na ye. Est-ce que Héritier Watanabe okoki kobenga Ferre collègue? Tina suka suka Héritier Watanabe okobenga Werrason collègue. Eloko esali yo mikitisa na makolo ya Werrason parce que stade de martyr esimbaka te. Soki stade de martyr nde esimbaka Héritier Watanabe yango ko se comparer na Werra. Po ko se comparer na Ferre eza bongo se comparer na Werra. Héritier Watanabe lelo ye koloba ke Ferre Gola soutenaka yo te. Obosani ke avant concert no ya stade oloba na plateau na yo ke Ferre ana eloko akobakisela yo te. Oza na eloko kozwa epai ya Ferre te, mais oza nde na eloko kozwa epai ya Werra. Sikoyo Werrason asoutena yo na concert, pourquoi osalaka plainte te? Lelo oye ko comprendre que soki Ferre asoutenaka yo nde okosala plainte. Moto aza na eloko akobakisela yo te, mais obandaki kozela ye asoutenir yo na concert na nini? Et puis tala niveau ya audacité Héritier oza nango. Ovandi na plateau pour dire que yo nde oza na temps te ya ko soutenir concert ya Ferre. Héritier, oza même pas na valeur ya verre ya mayi. Ferre aza na valeur ya ba tonneau ya mayi. Okobakisela Ferre nini? Verre ya whisky Héritier nano otondisi yango te na mayi na succès. Héritier oza même pas na 15 fanatique vrai ya yo moko. Sikoyo olingi oswana moto aza na ba millions de fanatiques, okobakisela ye nini? Olakisi biso ba visa, mais olakisi biso nombre de billets vendus te. C'est pour te dire que ozwi ba visa, moteki ba billets te. Qu'est-ce que tu es parti faire là-bas en Europe? Ferre oyo boyo bazwaki 18 visa, Mais tomonaki résultat nde na poto. Fally oyo azalaki 54 visa, tomona. Donc Fally azwaki 54 visa, tomona échec total na poto. Gaz Fabulous azwi ba visa, botala soki Gaz Mawete, botala ba concert abeti na poto, playback na playback, eloko moko malonga te. Abengisi su tata na ye ya autotune, babeti autotune sur scène na ba séquence. Donc concert ya Gaz Mawete ezalaki mpena autotune sur scène avec des séquences oyo Fally ayebisa biso na plateau. Yango tomoni yango kuna. Moto oyo azwi bavisa te, ake poto, abeti rumba pure, ake poto, abeti live sans trucage, ake poto, abeti ba sold out. Ete bokocomparer na bato bazwaki bavisa, bake poto, basali eloko te. Aujourd'hui, les gens ont compris que affaire ya bavisa, Héritier Watanabe, bakotumba yo te. Héritier Watanabe, main noire ekozwa yo te, parce que oadaya na ngambo ya bahandicapé ya voix. Comment yo oloba main noire kaka yo odaya na ngambo ya Satan? Ovandi, Satan kotoucher yo te, parce que ayebi kozala ngambu na ye. So alinga simboka babomo facilement. Satan, il faut toucher bato baza na ngambo ya Ferre. Il faut toucher Ferre. Pourquoi? Parce que ayebi ke bango baza na ngambu na nga te, baa na ngambu wana. Et puis Satan le diable ayebi ke yo, Héritier Watanabe, owana musique ya malonga te, kobeta oyo ekoétouffer carrière na ye. Satan ayebi ke yo, Héritier Watanabe, oza na niveau te ya koya kobouger trône na ye. Yebisaka basala main noire ndeni. Il faut basalela Ferre Gola main noire, parce que bayebi ka toucher trône na bango, ala koarracher bango, kolongola bango na trône. Po le diable akita na se, akosa bato, amema mensonge, avanda nango. Ki efali asalaka effort, bato bavanda na lokuta na ye wana. Sikoyo azobanga Ferre Gola ye na vérité oyo ezolongola lokuta na ye. Akolinga Ferre te. Satan le diable ki efali ayebi ke Ferre Gola, ntango azoya kobetela poto, akolakisa na bato ke ngai na carrière na nga, Fally, nabeta nanu miziki pure te, nabeta nanu rumba pure te. Fally faut atya main noire, ou bien équipe wana faut atya main noire epai ya Ferre, parce que bayebi ke Ferre Gola bakobeta live. Biso tokosaka bato na ba playback na baautotune. Yango faut bundisa carrière ya Ferre, yango faut babundisa Ferre azwa bavisa te. Fally ne voulait pas Ferre Gola azwa bavisa, mpo ayebaki komemele concurrent nde oyo eza valable ya Ilus. Bango mibale bazalaki badanseur. Lelo ya Ilus akoma chanteur. Ndenge ye bazalaki danseur epa Koffi Olomide, lelo akoma chanteur. Yango bomoni ya Ilus azalaki ntango okende poto te, bakasaki ya bete na Adidas Arena te, parce que bayebaki ke concurrent valable ya Fally eza ya Ilus. Quand toi tu dis que main noire epa na eza te, main blanche epa na ezali, c'est tout à fait normal. Emonana Héritier koza na ngambo wana. Basala émission, bafinga oyo mapeka solo solo ya diamba, olala na ndako moko na batiele, oza sali te. Tomona mpe te Héritier ozonga na plateau mpo orecadrer bapropos wana ya mabe babimisa mpo na yo. Ça montre ke obanga, mpo oyebaki kozozwa conseil, babondelela yo mpo ozwa bavisa. Sikoyo moto oka Fabregas to Ferre Gola, bakobondela nani? Héritier, tika na yo koya koleka kolo na TV. Depuis na banda makambo ya miziki, na namona nanu leader porte parole te. Héritier na Fally bozalaka ba leader porte parole ya bino moko. Ta leader artiste. Eya ba Ferre ba lokola ba Michael Jackson bavanda na trône, mais il y a des gens oyo babima mpo baloba mpo na bango. Siko ba artiste porte parole eza ba bino ba héritier, il faut boleka bofinga na ba Fally, botia ba orgueil nga na numéro 1 nga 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 boye. Oh, les gens maintenant ont compris que boya na bino ba simple ba orgueilleux, boya na eloko te. Et Ferre Gola moto aza humble ndaa na eloko ndaa na makambo. Héritier faut kolanda exemple ya Fally, asili carrière likolo ya impolitesse, yo okomi kobwate bapa, yo mpo ozosila carrière likolo ya impolitesse. Ozalaki motu moko osenga bagolois pardon, po ntango bagolois bapesaki yo mokongo na stade de martyr, tala résultat na scène musicale. Faut osenga bagolois pardon, baya batya yo maboko mpo omata, mais okoki te, okomi kosenga ba DJ Momboshi pardon mpo okita niveau. Tala bacollègue na yo eza ba DJ Momboshi, bato baye kotya yo poids na concert na yo. Voilà, merci na bato tu balandi ngai, merci na bato balingaka l'homme c'est dans un corps sain. Boyeba ke le seul adversaire ya Ferre na monde lelo na amonani su te. Tokutani mbala ya nsima. Allez, ciao.